Bakorespecte mwasi ndenge nini? Bakorespecte mwasi a cause na yo. Soki yo respectaka mwasi na famille na yo, bandeko no mpe bakorespecte mwasi. Bazofandisi mibali bazowumela te parce que mibali bazochoke basi na bango. Ntango yo ozobima na sere wana lelo, sere wana alingi yo wana eloko te, olalaka mpa na bino ata fourchette oza nango te. Lelo bapriere ya mwasi wana, baeffort ya mwasi wana, Nzambe aotomboli yo, okomi na position songolo pakala, ekoma ye te. Omoni ete okotisa mabe na kati ya ndako, maladi kidikidi. Coucou la famille, mbote na biso nyonso, jambo, ba mbote na biso nyonso partout dans le monde, bisika nyonso ozali, napesi yo mbote na kombo na Yesu Masiya. Tika kimia na Nzambe pe bolingo na ye ezala partage na biso oyo nyonso bolandaka Malolo, parce que Malolo nayaka kaka na makambo ya sika po tosepelisa bino. Yambo na nyonso tozongisa matondi epai ya mokolo pema oyo apesi ngai na biso pema to vivre nde tozo vivre boye, eza ngolu kouta epai na Nzambe. Seigneur, merci pour ta grâce, merci pour ta bonté, merci pour na souffle de vie oyo opesi ngai pe famille na ngai mobimba na kati na internet. Kitika bolingo na yo pe bolamu na yo ezala na biso, loboko na yo ebombela nga bandeko nyonso bazwaka temps ya kolanda nga, ebomba mibali, basi pe bana na bango. Moto nyonso abotami na nzela mwasi asalela nga bandeko na nga mabe te. Loboko na yo ezala na bango bisika nyonso bakotambola, na kombo na Yesu Masiya, amen. Merci beaucoup. Kaka nde tosepelaka na émission na bino ya Femme Sage. En tout cas, to s'abonner, to aimer, to partager, ba commentaire, ba critique, ba j'aime na bino eza vraiment très important. Yo ozotala nga nano s'abonner te, na bondelo na bolingo ya Nzambe tata, tika Nzambe asima motema na yo o s'abonner kuna. Lelo Malolo aye na nini ka nde nalobaka, Malolo azalaka toujours na makambo ya sika oyo nayaka na ngo epai na bino. Lelo ba papa bazo se retrouver lisusu te na kati na suku na biso, ba papa bazo se retrouver te. Eloko esimbaka libala eza suku na suku. Donc bongisa supu, soki obongisi supu, supu, supu pe koleka malamu. Mais suku makambo ezoleka malamu te. Pourquoi? Basi baza susu na makasi te, basi ba, na moment ya tatami basi ba distraction eleki mingi. Papa, mama, na moment ya mabina sans musique, distraction, makanisi eza so pe wapi? Makanisi nyonso olongoli non. Po eloko nyonso osala malamu esengeli motema na yo, makanisi na yo ezala esika wana. Makambo ekosalama malamu. Yo oza na mabina sans musique, papa esi abongamaki po asepelisa yo mama, yo mama makanisi eza so wapi? Leki no abengaki yo asengaki yo sandale, tata mwasi abengaki yo asengaki yo liputa, makanisi nyonso eki pa tata mwasi, ozokana ka so na silisi awa na ko récupérer ye, alingi kokabela nga te kaka mbetu makambo ya liboso. Osala mosala malamu te, mosala oyo osalama malamu te yaya. Il faut makanisi, il faut ozala concentré na eloko ozosala. Il faut makanisi na yo, esprit na yo ezala wana. Esprit otie wapi? Esprit na Bandundu, makanisi na Bakongo, mémoire na France, ata yo moko yaya. Il faut makanisi na yo ezala esika wana. Makambo esala nini? Eke malamu. Partie nyonso ya nzoto eza na importance na ngo. Batia ngo na bapamba te, batia ngo edekore nzoto te, batia ngo pot de fleur te, eza na rôle na ngo mama. Suki eza na rôle na ngo, matoyi wana eza na rôle na ngo, miso eza na rôle na ngo, bakiki eza na rôle na ngo, zolo eza na rôle na ngo, munoko eza na rôle na ngo mama. Yo mesalaka okomata punda te, okomata punda te. Yaya, samaka malamu. Mobali akabelaka nga te, akabelo ndenge nini? Osala makambo kitoko te, akabelo ndenge nini? Bakaleso na yo moko na nzoto po ozala bakaleso ya propre, yo bakaleso ezalaka propre te yaya. Bakaleso ekatana katana katana lokola obalaki deja makambo esili mpo na yo. Bakaleso oza na posa, bakaleso ezala kitoko te. Bakaleso ezalaka combien yaya? Bakaleso ba sous-vêtements eza combien? Ti na kati ya nzoto ozolata mama tongela ngai, ata yo moko yaya ozolata mama tongela ngai. O désappuyer pe boye mobali kuta ndofi na telefone etali ye tata tali ka. Opesi ye kutu kanda. Yaya, mpo na nini? Kuna soutien orange, caleçon rouge bordeaux, ata yo moko. Ata yo moko. Mundele asaleli yo, asalelaki yo caleçon ezalaki kutu grise. Mais caleçon ekomi yo chocolat. Mpo na nini ozoboya, ozolinga obongisela papa biloko te pourquoi? Oboti bana 4 mais mabele deja ekomi amen ekiti na se. Yaya, ekomi deja ekomi papala. Papa azala na posa ntango azo azo alinga bina maboko wana esimba mpe bapome osanti mpe mwa kilo mwa esengo. Yo soki asimbi ka chiffon aza piu ata yo moko. Eh? Faut simba ngo mpo sentir kilo. Mama, lokola obotaki sendo olataki yango na ntongo wana mabele kaka pelelelele oki omema yango kaka boye kaka boye etika mike ozwa yango obwaka yango na nsima yaya ata yo moko bongisa mpe nzoto na yo suki na mutu solo ya ngai yaya suki solo ya ngai mama yoka mpe soni ti yo kaka mpe soso mpe akitalatala mpenza kozwi mpe kitata otye mpe mini mpe aboye oteli mpe na mini no eza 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 couleur nini mini na monoko ya couleur nini zo mpe lile otye mpe otye mpe boye oteli mpe na lolemo na yo oteli mpe minu na yo mama tozokangaka bandoki bandoki baza nanu te est ce que oza propre yo mama oza propre mobali no asala na sous-vêtement combien de jours combien de jours mobali no asala na, na sous-vêtement mobali aobima na ntongo yo pongi olali pongi ndeti kuna na poto toyebi eza bacouple mosusu bakutanaka na baweekend bakutanaka na baweekend ntango mwasi azoya mobali aokende ntango mobali azoya mwasi azokende sikoyo Ozwaka pe temps ya kolandela pe mobali pe te. Ozwaka temps ya kolandela mobali pe te. Talaka yo pe te. Ba courant ka jeu de lumière Congo na biso kaka boye. Ekeye ezongi ekeye ezongi ekeye ezongi. Talaka makambo to aka na Congo. Ozwaka temps mobali azalaka bebe. Mobali alingaka balandela ye. Yo nde bobalani bosala 5 ans na mobali oyebi ata ba tache mobali azala nango na nzoto te. Oyebaka te ke mobali azalaka na tache moko awa tache moko awa tache moko awa oyebi te mpo ya nini etalaka kutu te yoka mbongo yo masolo mosusu obeta te ka masolo ya mbongo mibali mpe balingaka na bango suwa bongo te yaya mibali lelo bakoma olinga ye atie mwasi mpe atie basali foye makambo ekei yo kaka so ovandeli makambo ezanga ntina makambo ezanga ntina na bana mpe kaka yo omesanisa bana kaka bateatre bana batalaka mpe kaka bateatre yo so ovandi bateatre wana banda oseka kekekekeke bana mpe bateatre oyebaka lisu te oponaka lisu te olandela su mobali te mobali soza mpe na mbongo te bolingo mpe eza te bolingo na mbongo etambola mama te Yo oza mwasi ya libanda te yaya. Oza femme légitime. Mwasi bapesela mbongo. Il faut bato ba sentir que mwasi bapesela mbongo yaya. So botambola na mobali eyebanaka te wapi mobali wapi mwasi. Kaka bino mibale lokola ba robot mama tambolaka pe bien. Mobali abimaka na nga te. Mobali abimaka na nga nakoloba ngo combien de fois yaya. Nakoloba ngo combien de fois. Mwasi talaka pe demarche otambola na mobali tambola pe lokola mwasi. Tambola lokola mwasi ya yo tambola lokola robot odenda te baboule na nsima na lokola batia yo fantaisie edendaka te ka lokola robot kibi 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 non yaya ntango otambola ya mwasi fo edendaka ekiti emati ekiti emati ekiti emati makolo lokola mwa mbisi na mai yaya tambola lokola mwasi otambola lokola robot te ntango ozoloba loba mpe lokola mwasi osola na mobali sola mpe lokola mwasi tendresse obwaka wapi tendresse obwaka wapi yaya yo suki na motu ekuba mama olukaka kabelo olukaka perika kabelo yaya ata synthétique ilata azalaka propre elingi koloba te kokozala propre esingi olata bilamba bayama moto bilamba ya bagriffe babiso tolati babilamba baba tokufi te bilamba baba tolati tokufi te tobwaki-bwaki kaka na mutu obimaka mwa, mwa c'est bon papa sepela obwaki mwa, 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 mwa rouge na omona mbebo mwa poudre no ya pembe otie na elongi natie makeup te yaya mobali asepeli chérie ça va oui ça va ma femme tu es jolie tu es belle c'est ça sepelisaka mpe papa mama sepelisaka papa na biyema ota bilamba ozolata Ba soutien eyinda. Robe de nuit eza combien yaya? Oko osomba robe de nuit te. Olingi nini mama? Mobali asala nini? Eh? Mobali asala nini yaya? Na mbetu makanisi ekeso wapi? Age okomi nango eza, eza nini? Nakoli deja na obi soki okoli nde makambo wana ekoma su makasi koleka. So sentiment ekufa yo eh, sambela Nzambe sentiment ezonga. Ba biloko pe mindele asala ba biloko eza nango yaya. Omoni pastèque oka tobo toboyaka pastèque. Eza makambo ebele esala na nzoto yaya. Pastèque ezongisa mwasi soif. Soif ekufa wana ezongisa mwasi bilengi ya papa. Pona nini ozotika papa statut? Papa aza na posa maboko etouche touche esimba simba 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 simba. Esimba simba. Ata na bandi deja émission nanga kota na cuisine ya nini ofandela kotala ba émission nanga boye kota kuna na cuisine. Kende kuna na cuisine. Pona na na bombarder awa. Bendelanga porte. Nangi na bombarder. Benda penda porte. Na kosala mwana avandi ki ayoka nga nde na osala. Ba mama makambo eza ya koyinda yaya. Omoni nzoto ya papa eza na nyonso eza na eza na role na ngo. Omoni mabele ya papa na ezalaka na posa pe mama sani. Ozwi mwa lolemo otie pe na mwa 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 mabele ya papa wana papa sani ayoka ba kiti kiti wana. Yaya azalaka pe na posa basimbi yango. Yo makanisi ekenda wapi? Ka Bible, Bible, Jesus revient bientôt. Yaya, na mbetu Jesus revient bientôt. Chérie, alléluia. Chérie, Dieu m'a envoyé chez toi, maman. Wana ndoki. Oza ndoki. Bible lobi, moto apimela moninga nzoto aza te. Moto apimela moninga nzoto te. Ntango akosepelisa, sepelisa papa, komisa papa na ba dimension. Ntango mpe papa kosilisa chérie eleki nde nini? Est-ce que otunaka? Otunaka mama ke papa elekai nde nini? Faut tunaka papa. Te lelo matin te. Lelo lelo pende okomaki te. Eh, na robo, na robo. Te otuni ti. Oza na posa réponse. Ah chérie nakoma te. Merci lobi na obongisa. C'est ça une femme. Une femme yo kaka ozalaka na gentil so papa ye na mbongo. So papa ye na mbongo te etali yo te. Mobali soki aye na makambo na ye mosusu boye boswanaki ale yo olobi na koservi ye toyebi bisika biloko ezalaka. So bodiskite na mobali na mbeto otye sizo wana ndoki. Oza mpenza kindoki. Yo nde ndoki, bandoki te yo nde oza ndoki. Soki bodiskite na papa ozwi okangi makolo olatele ba pantola jean. O kindoki. Tala mibali yango mpe bazali eh, olateli pantalon jean akende libanda ake oluka na ye sikoyo ake oluka nani yaya ake oluka elo femme sage ozo comprendre boyeba bobosana eloko wana te ke bavasi bazonga su na bandako te eba okomolela malolo baboteli nga mobali malolo mobali akimi nga mobali soki akimi mpo azonga eza makambo ya nzambe tikela nga ton mpo yo lokola boza na harmonie wana oboyi kobenga ngai napeso ba stratégie Malolo aza talaka amoni nga napesi mama na nga mbote bisika ozolanda nga bi mwana moke mayele ya mikolo mama naza roi David naza mokie so olandi mokie oyo ozwa mpe loo te ozwa mpe loo te tala nde bato bango motiela tala nde basi bango motia baregle na basani mpo bana baluka kaka confiance confiance ya mobali ozwa yango na regle na biloko te Confiance ya mobali ozongo kaka na comportement na yo na losambo na yo c'est tout. Libala enunaka te yo ozonunisa libala pourquoi? Ozonuni ozopesa bato gwa obala te mpo nini yaya? Opesa bato gwa obala te. Okomisa mobali okoka papa leki na bino obanga mobali baparti ya nzoto mpo nsima mobali okokaa te okango somo. Wana ndoki aki libala osala nini? Okipa noko na bino mpo akipa koko na bino akipa mobali na yo. Il est ton homme. Eh? Ntango atata misakana na nzoto ya mobali. Komisa ye soki otala sakana sakana na ngo yaya. Mpo nde osala makambo elengi te boye. Après mobali atambo aotambola no ndenge oza robot na mbeto. Okoka te. Harmonie ezalaka te. Yoka mbongo. So mobali apesi mbongo te bolingo eza te. Oyo mokili balobaka babulu na mbetu mbongo na maboko kindoki yango aza mwasi ya ndumba yaya mobali soki aza na mbongo te pesa ye sentiment na yo pesa ye esengo bongisa moral ya moninga pesa mobali ba courage chéri lelo esimbi te lobi ekosimba tala diable aza rise couple oyo baza ba harmonie finance azo ya bloqué couple oyo harmonie eza te mobali mbongo ozomona ba stratégie ya diable soki mpe okotika na be ya mokili odivorce odivorce yaya okope okopedre lipamboli na yo likolo ya koanvie kuna lipa ezali naomi azalaki na mobali na maboko na bana ne mibale lokola nzala ekotaki na jerusalem alobi non nga fo nakende na moab fo nakende na moabite kuna. Akendaki kuna aperdaki eh. Okoperdre lipamboli na yo likolo ya bitalatala kuna mai ezo oh, kuna mai ezotyola yaya mai ezotyola oyeba effort nini basalaki mpo mai etyola yo ozwi obouche ozwi babiloko ovimbisi moye mai eleka esa nini eza te bongisa terasi mpo mai eleka bongisa terasi mai ekoleka longola basete mai ekoleka yaya ozozela nana bongiselo mobali yo koma kaka kotala ba mobali nde kitoko eh mobali yo sikoyo mpo bongisa yo likambo nini mwa obongisa ya yo eza te yaya okoma kaka kotala okoma kaka na baneti ya kindoki kotalatala mibala baninga ya yo moko ozo kobongisa te na mbetu mpo kokaka te kaka kolia bambongo ya bato okolia bambongo baliaka te na mokili yaya bongisa ya yo mokili eza ya kobeba mobali aye moral eza bien te vandisa moral ya mobali vandisa moral mobali yamba mobali comme il faut yamba mobali eh? soki nzambe atindeli mobali amelaka masanga yaya naza na makambo nyonso ekokate masanga wana yo benga ngai ti ozo neglige nga pamba makambo eza ebele mobali aza ndumba tokate hémorragie kindumba wana en tout cas merci beaucoup na bino nyonso bozwa ata ya kolanda malo naza makambo ebele ya tosabone ba live oyo tokozwa yaya nga naza mpo na sauve na obomba te okola apesi nga na opesa bino parce que nga malolo naza heureuse na ndaka libana mobali na nga aza tout neuf l'homme selon le cœur de malolo papa ezali mbala kizungu jonathan mobali ya pembe mobali ya molai mobali kitoko mobali ya koka mobali akoka donda nzambe apambolaka mobali na ngai bapossibilité afungola finance finance efungwama yo mpo okoki kosoutenir ngai yaya naza heureuse na libala soutenir nga pambola ngai yaya pambola ngai pambola ngai diable aza rise azoluka badefo akota okota te parce que baporte eza ya kokangama to s'abonner to aimer to partager je vous love nalingaka bino mingi parce que bino mpe bolingaka nga tika nzambe alola apambola bino merci seigneur na makasi opesaki ngai ya koloba liboso ya peuple na yo oyo nalobi nzambe bazwa mayele ya kosala yango diable aembrie bango te pesa bango makoki ya kotia yango na pratique na nkombo na yesu amen bye.